Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Téléfortifia de mon corps en cas de rechute. Alinaka na bondela kailo kola bébé ya moi. Ekila monena pesa kinga ngumi ya suaye teo. Parce que nzoto na ye pete pete lokola na malemba. Konina na ya diama Gisele Umba. Konina na la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Balandino surtout, il y a Diamant Noir TV. Bonjour et bonsoir na binonio surtout. Ça dépend na esika oyo lelo bozolanda biso sur Diamant Noir TV. Merci Nabino pour la fidélité et puis patience. Vous aurez toujours wana. Tant que bandi koso la masolo au Italie. Mboka na biso bozali penza ebele pona kolanda biso. Balandi Diamant Noir TV. Tous en invité na biso Major Mbanda Oyo. Azali breveté d'état-major lelo biso na ye lelo tokosola akopanze la biso makambo et bomba mina RDC pe du côté spirituel tosola elongo na ye peuple congolais bozala branché bo bouger te parce que tokoyoka mingi toyamba Major Tito Major Bem Mbanda bonjour na yo et puis bonne santé na yo. Le sac on a yo, maman disait le sac on a balandi sur Diamant Noir TV, ma pamboli, nzamba kila likolo na se, na biloko biso, na bino moko na mabuta mabino. Merci mingi pour la opportunité au kopesa ngai, au pesinga lelo pour na koka kopesa contribution ngai pour na likamamboka na biso. Bo kolongo nzoto ezali pour na ngai na libuta ya ngai. Bongo yo maman Gisèle. Oui, biso pezali malgré mboka na biso ezanga toujours makambute makambo ezali vraiment ebele na ba côté nyonso to ya kosola elongo na pokwa na lelo na yo. Tango tozoyi biso ba Kongo nyonso to ba koti na kati émission tolobaka toujours soko koti na émission na biso eloko ya liboso ezali kaka j'aime na yo avant pesa biso bonjour tango fandi liboso j'aime. Otena nous j'aime na émission après ovandi parce que yango nde protéger ka émission na kati ya YouTube na biso donc to bandi ko sur la point information ezala ekende partout na bandeko ba ebite ba koyoka mayele ya Major Mbanda lelo o tozo solani na pokwa na lelo ba na pokwa na lelo pona biso e na moi ya lelo pona bino na bandeko mususu ezo dépendre na mokili moi mokili nzamba sa ngo compliqué côté mususu de lito la côté mususu boto la muka c'est ça vraiment mais loko ezamboka na biso esengeli tosola yango nde to vandeli penza mingi awa na yo elongo peuple congolais tango tolobi lelo tokute na Major Ngwanda pona kosola o ezali ko préoccuper biso ba congolais motuna na biso tokobande pai na yo Major. Pourquoi lelo la RDC tozo subir l'agression rwandaise oyo ebanda depuis 1996 ti lelo? Et aussi te retourne à pona nini ba régime nyonso bazokoka te kosilisa yango uta Musée Laurent Désiré Kabila fils et puis Tilelo avec Félix Tshisekedi. Merci mingi maman Gisèle pona mutuna mwayo. Ebanda kala bato yo bazali sima likambo ya mboka na biso. Nalobaka toujours na balandi ya Diamant Noir TV que situation en mboka na biso ezali orchestré na nzambe oyo ya se na bana baye banda kala balingi ete bana oyo bakumisaka nzambe ya solo bana ya RDC bakoka kojouir na baresource oyo nzambe apesa bango te parce que congolais moko te akoma mukanda epa nzambe mokili ke abotama na Congo ezali yeme na bolingo boye na ngolu na ye a permettre que ba congolais na ba congolaises babotama na Congo
pe atiela bango kitawana ya ndenge na ndenge po ete bajouer na yango. Mais bato oyo bayina bana ya Congo, bayina Congo, basali lingomba, basali alliance, bayokani po ete batika biso na isika tozali lelo, po ete bakontinue kopiller mboka na biso, po ete to s'organiser te. Mais tango yozotuna bagouvernement surtout baleka bazokoka kosilisa te makambo mazoleka na este ya mboka na biso. Mais balandi ya Diamanoir babosani te, bana RDC babosani te, bayebi ete mokolo oyo mboka na biso ezwaki libabe ezali mokolo AFDEL akota. Angela biso toyoka. Ezali jour ya malédiction ya mboka na biso. Nde AFDEL akota, mais soko otali bien na AFDEL wana. Ye Laurent Désiré Kabila azali la connexion na bango. Ouais. Azaki bato yo ba force AFDEL ezaki Rwanda, Burundi, Uganda. Bon. Ba oya ye kolanda. Kana mitango ya ye, kana azaki na bango. Bien que bazo changer ka bakombo. Elongoi AFDEL ekomi RCD, elongoi RCD ekomi CNDP, Yakunda, elongoi wana ekomi M23, lelo ils ont continué, mais nous surtout wana. Ezakaka même bateau. Alors, tango kanam azaki na bokonzi, yazaki na bango. Bon, Félix Yaye. Alo bango polele devant ba Congolais, ezaki télévisé alobi que Gagame azali ndeko na ye. Alors, ba aussi ça bitumba ndenge nini? Bitumba ya est ekosi la na volonté politique bato yo bana mboka o balingi basisa bitumba bina bitumba za kuna et ko eloko nini sila raté eloko yo son ezalaka bande pe na suka tolobaka toujours awa que omoni soki bitumba est ezosila te parce que ba force de l'ordre bango ne faut pas sisa bitumba o ezana est ezateke civil nazo za mundu ka lobunda ezali bao bazana Sokoto ne bakende kobunda. Alors tango ebitumba zo sila te ngolo ba na kati ba ennemi na biso oto bunda na bazali ne côté à force de l'ordre. Alors et bombamité na sila la déjà na loba déjà na show na yo que nyoka ba serpent venimeux continent mboka ba ennemi na biso bazali armée na biso ezali infiltre etondande kotonda ba toyo ba soldat ba troupe rwandaise o bazalaki FDL bazawana o bazalaki na RCD batondi wana o bazalaki na CNDP bazali wana ba bazali na F23 o kufa ezongi lisusu bazawana bazali ebele. Alors bitumba ko sila ndenge parce que tozana bango na pesa ndakisa ya roi David akimi akeye pa roi ya ba Philistin et Salem était ba Philistin bakobundana bana Israël. Oui. Roi ya ba Philistin azui David na batona pa bakena kobunda bakomi kuna ba prince ya ba Philistin batomboki batuni roi ba mais moto aza simono azokenda yaza Juda abino azoye azai pa na ngaya na moni na foti mote azokende po to bundana na asali sabiso ba prince batomboki babi non babi azonga ya koza na biso te. Alors roi ba Philistin azongi si David na batona bakei mais tant bakena na bitumba bana Israël ba longa kite ba Philistin ba longa ki. Alors tozana bango soki réseau yango wana tozana bango na kati ya armée na biso to kubunda bango to longa bango ndenge nini bango bazali majoritaire na ba poste clé ya commandement. Tant que bakozala yango na lobana nga déjà soki tolingi tolonga bango na babiso bayebani mama Gisèle bayebani na ndenge bazokuya na ngulu po wana bazotolisa bango na armée bayebani ezala na mikanda o bakotasi baliso bapesaki ezala pe na lolenge na bango ndenge bazalaka basangisa bango bazongisa bango epa mokonzi na bango Paul Kagame bakende baservir ye na mboka na ye batika armée na biso
ekambama na bana mboka tango Major biso tozotuna tokati yo maloba po totuna mai kasi ntango biso tozotuna pourquoi bitumbana ekotela biso nini mpenza oyo emema bitumbana ekotela biso lelo raison ezali simple balingi bazwa kita ya mboka na biso raison principale naloba mpe na solo na basima nalobaki ke tant que Congo ekozala na baresource eza nango Congo ekozala na kimia te ntina wana nga nazosenga ke peuple congolais bana ya mboka soki ozali na moto ozobunda na moto aleki yo na makasi soki olingi osala alliance yo kosala alliance na moto aza makasi soki ye akobeta oyo azokobundisa to azobeta yo yo kokende kose livre epai oyo azokobeta yo te biso toyebi ete mabele oyo na RDC mokeli ya likolo na sende apesa biso ya lingi to jouir na yango ya sengeli na ba ressources wana te ya ti yango de po biso to jouir na yango mais nzambo ya sena bana ba lingi te to jouir na yango to sa ndengeli to kende pa na ye po to kende pa na ye to zonga pa na ye azala mokonzi na biso a régner sur biso po ete tango to zoza ba action contre monguna ye akozala côté na biso kobosana te mokili mobimba bako se liguer contre biso bako yokana contre biso monde entier soki biso tozali na nzambo ya solo bako kabiso te mais tango biso to mona ke no motonde azana makasi ya ko libérer biso mutu moko boy to pays moko boy to organisation moko boy tozo ignorer mokili ya likolo na so apesi biso mabele ekozala likambo tant que tu reconnais que mokili ya likolo na so apesi biso mabele wana azali prêt ya kosunga biso et que tozotika ye tokende kote mosusu toluka secours tozo se tromper tant que tokozala ba ressources wana bato bakolinga toujours kaka bazwa yango donc cause ezali eyebani balingi basapproprier ba ressources na biso bao bazouta na est bato soi-disant force bazouta na est même chose baya kozwa para bango ya gâteau baya kosalisa Congo te mais pourquoi les temps à Mobutu basalaki yango te kaka sikoyo nde bakomi bakokaki te na ntango ya Mobutu mpo na nini kaka nde sikoyo oui parce que Mobutu azali national alingi mboka alingi ke ressource ya mboka na ezala ya biso moko yango wana aza kocontinue koloba ke tant que akozala na bomoi ata centimètre moko te ya mabele ya Zaïre ekokende kote mosusu akonfese yango alobi yango en public te akufi esalami ka ndenge alobaki il faut mokonzi alinga mboka soki olingi mboka na yo te nani akoki kolinga na place no lelo bao bazokamba mboka soki bazokolinga basa plaisir na bato basusu bao wana bakosala bango baosala peuple congolais cadeau te bango bazoya bazolinga ye bazokozala na ye mpo baplie mboka mais bana na RDC wana bamosusu bazali wana oyo baza na volonté yake makambo mabongo wana na mboka bazoka pasi na motema bazali mais eloko ezozanga nde bazwa action. Mais si je comprends bien les autres autonomies Major Ngbanda, si je comprends bien c'est que ba occidentaux balingaki kobengana babenganaki Mobutu pour bakota guerre après eloko nalanda ngai moko interview ya moko ya ba conseiller ya Félix ezalaki na Top Congo azoloba abi raison principale ba occidentaux balingaki ke maréchal Zasuswana te parce que yazol pekisa bango ba exploiter ba ressources ya mboka yango basalaki nyonso babengana ye po baya kopie mais tala ndenge ba morceler mbo bani ba ressources ya mboka tala ndenge baza kosakana na yango pourquoi parce que eloko balingaki na yango wana mais eloko nyonso mama Gisèle ezalaka na ebandeli mpe suka oui bacongolais bazali susu ndenge bayebaka bango te 10 ans passé babuba bango tellement trop que lelo temps wana eza su yango te
Congo bana mboka bango moko conscience ezokota bazolanda un jour okolamuka bango bana RDC bango moko s'approprier à venir en mboka na bango bakoko sala nyonso balingi mais esenga toyeba que tozali bato ba pays mosusu bazoya wana balingi biso te balingi de ba ressources balingi Congo te mais balingi ba ressources ya Congo. Alors to garder on a mayele c'est to garder on a mayele to koyeba eloko ni esenga to sala poete biso o nzambe to maso ma nzambe apesi biso na mabele mana to sala nango pe to tika poete ba génération future ba profiter nango. Les longs des photos à ma disposition pour te koka ko kengele mboka to kengele bana mboka pe to kengele bilam donc biloko biso bi to kita nyonso nzamba pesa biso. Ouais, pesa biso. Pour te comprendre les lots vraiment ba occidentaux balinga ki pena mobutu akende po babanda ko yiba biloko na biso ba minéraux à travers ezali Paul Kagame ndenge to moni lelo. To partager vidéo oui réaliste ndingo le bilo bandeko ba partager vidéo mingi pona bandeko bazate bayoka vraiment nini ya mayele oyo lelo tozomona major breveté d'état major azali kopesa biso touti kolanda toyoki na matoi na biso nyonso tout que lelo François Beya oyo auti kozwa liberté provisoire na affaire ya coup d'état raté oyo balingaki kokangela ye. Major Mbanda, yo ozali breveté d'état-major. Yebisa biso nanu quand il s'agit d'un coup d'état raté. Quel sera le rôle de l'armée et aussi le rôle de la justice dans cette affaire? Merci pour mon tour, Maman Gisèle. Coup d'état. Pour nga ezali bon andimaki yango te quoi. Tant le bimaki n'andimaki te na landi ndenge bazoloba avec légèreté non nga andimaki yango te coup d'état. Je crois que ce qui moto so lobi ko boma mutu na mondo wana na bango wana preuve ezali ke yo lingaki yo boma wana azawana to kanga to sarabu ya kotiko te wana armée justice bon na uti ko yoka que juge a libéré Kamere yepe atizolo likolo oya sambisaki yepe atakizolo likolo bon ce qui Hollandi pare Hollandi nenge makambo mazolanda ezoleka parce que Kamere bakanga ki pe oui ba PCP liberté provisoire oui abimaki azana mboka azali nae azali akakutana ki pe na mokonzi ya mboka basololi pendant des heures. Bon, bah, il dit que François Beya a lancé la coup d'état. Mon tour a un renseignement. Ce qui a pensé à la coup d'état à solo. Mais bah makabo bazolo wanate. Azali chevronné na eloko azao sala. C'est-à-dire que moto na calibre na o azana asali na renseignement pendant des années. Bolo bakaki asali coup d'état et puis bon tout le monde est là comme côté batika ko faire endormir bana RDC total ande makambo ezole ka baba trouver des solutions makambo mazole kana est batika ko memena biso bato ndenge na ndenge ba pays ndenge na ndenge na mboka po ba solution ko zala te ba yende po ba aggraver situation ba été mais pour na biso justice ko sali Maman Gisèle justice ezali na maboko ya yemoko bakosala eloko moko te justice akotala bato na obite ke nazo douter te na intégrité na bo bazako bato mayele bato wana bao balingaki bazolinga justice salama bazali belé oui bazali majoritaire balingi ke makambo mabongo wana balingi bato ba coupable bazala sanctionné baza majoritaire OK mais bazali limité limité compte tenu la pression va de subir mais aussi là un jour ba ko liberté wana
pour exercer métier na bango ndenge ba yekolango armée non justice eza non indépendante teti lelo non égalité yo accusé moto ya coup d'état mais bon tika ba bima kinde non seulement liberté provisoire na azanamboka mais bo pesi avion abimi bazomona ba Congolais ka banani ba Congolais baza susu bato baza distrait hein bazolanda ba caméra bimaki mais mbongo ezonga te mbongo ekende wapi alors batika distraction batika distrait biso to faut pas focaliser na likambo oyo et peuple congolais bazozela libération totale ya mboka ba trouver une solution likambo wana maloba pa na mama Gisèle kasi yango totuni na likambo wana po totuna tolobi ke rôle ya armée penza na likambo ya ndenge wana eza nini armée soko alingi asala bon armée azala pouvoir nga bon nga na toloba ke bao baza na mosala soda baza bakonzi baza na position ok bako sauver mboka mais soki ba sauver yango te un jour bako rendre compte mboka kasi na likambo ya coup d'état neti na likambo ya coup d'état na coup d'état est-ce que bango soki bakangaki bango basuda oui bakangi bango soki mama Gisèle penza coup d'état ya solo ezalaki ba okonzi armée bazaki impliqué yo kanisi bakovana kaka nyembo ti likambo ekeka boy bon tozozila ndenge bakosala mais armée soki asali coup d'état ezalaki seki te mama Gisèle tomonaki awa na bapays ezala na Mali na Burkina Faso bapays misusu soki coup d'état ezali blague ezali te basoda soki baza impliqué na coup bango baza na manduki ti bango baza na manduki soki baza na bazali baza coup d'état bon yo kofuka te yo so ofuki bon bakitisi yo mais nazo douter très fort que bao bazaki na bao baza na armée na papeta minene bazaki na yebeya parce que jusqu'à présent pour nanga na zomo les loko moko zo prouver que coup d'état ezalaki te ezali loko moko monter de toutes pièces nazo rejeter en bloc voilà wana moto ya mayele tanga za koloba biso toza koyoka ndenge za ko expliquer biso parce que makambo ya mboka na biso makambo leke belé toza ba problème partout mboka penza ezali matata mboka ezokende ndenge ezokende mais ceux bazokosa lisusu population o déjà toza déjà na ba passe belé et babanda suko zela biso ba théâtre eza pasi po to na besoin mboka neza libéré toza na besoin avancement ya mboka bato bazo diriger donc esengeli balobaka vérité na peuple congolais que makambo soki ezali bongo te ndenge toyoki po toyoki kaza malade babimisi aya kozwa traitement na mboka ya ba mindele ndenge tolandi kasi major Ngbanda batu batie ba j'aime déjà ebele sika bazali batie epai bazali pona kotuna motuna to constater que depuis quelques années ba conflit communautaire ekoti na RDC ndenge to constater tout le monde qui a bakasaye na bakatange et maintenant ekomi likambo ya maindombe oyo e bandi entre bateke et les yaka biso to retourna ka epai na yo nini lelo ekoki kozala à l'origine ya ba conflit nyonso wana. Merci mingi maman Gisèle pour na motona moyo du point de vue ya Libanzambe et ya nezali simple oui division bokabwani utake pa nzambo ya soroti division bokabwani utake pa nzambo ya si yende alingi batu bazala diviser po ya renyi na partager na ba landi ya Diamano TV 1 Corinthiens 12 ndenge nzambe ya azako importance ya membre moko na moko ya nzoto ngala na lobaka RDC ezali lokola nzoto ya mutu
Alors eteni moko na moko eza na rôle nango ya ko jouer rôle mutu et ko jouer rôle ya maboko te makolo et ko jouer rôle ya monokoté mutu na mutu aza na rôle na ye o ezali très important ya ko jouer soki omoni conflit et koti entre bato ezalaki na bakasayen na bakatange ekomi kuna na lelo na bandundu ezali nzambe ya se azo travailler na bato basusu yaza na bana na ye pe bazali po baseme confusion bato bakanisaka ke bato banso na mokili baza bana ya nzambe ya solo te non nzambe ya solo aza na bana baye bango pe bango baza na elimu esantu ya nzambe mais pozo elimu esantu ya nzambe il faut o tatola na monoko na mokonzi Yesu ondima na motema mwayo que nzambe asekuse na bawa ozulika bozu elimu esantu okomi mwana ya nzambe pour toujours mwana na ya mwasi to ya mobali. Par contre moto mususu pe au lieu qu'il a confessé Jésus le cas mokonzi a confessé ne zabulu akomi abazupe abotami mbotama pe ya zabulu azu elimu ya zabulu akomi mwana ya zabulu pour toujours. Comme moi, on a pour toujours, à changer pas les choses, à changer nature. Alors, bangonde bazo ko causer, ye nzambe asazo ko utiliser bang bazana kata société. To kena bangona na zango. To kena bangona école. To ça la bangona misala bazali wana. Alors, bangonde bazo orchestrer, bazo sala biloko wana pour ba semer ba division, ba to ba kufa, ba innocent. Alors, pendant nga yo ka musanga te, yango li lo banzambe zo lo ba que dans Ephésiens chapitre 6, 12, que etumanabiso, ezali na monsulina makilate, mais ezali contre les esprits diaboliques, contre la domination, la puissance d'en haut. Bangonde adversaire, mon cousin bango, Lucifer, le diable, yende azoko orchestre biloko sutuan. Azana organisation ka armée. Alors, soko keti na moins de dénominateur et alors que c'est les kawana conflit les kawana l'amour de l'argent est la racine de tous les maux. Ce comme au moni mabe au tracé ango ti nasuka racine nango l'amour de l'argent. L'argent c'est dans ma bête mbongo au seigneur na mbongo po futandako au seigneur na mbongo pour son biloko kolia au seigneur na mbongo. Mais ce qui est l'amour de l'argent, ce qui bolingo et bon eleki l'amour de l'argent, mais c'est que tout ce que l'argent peut acheter, tout ce que l'argent peut acheter. Donc na bisika wana moto musoko kenda ki a manipuler mbongo a pesi, alors batoba bazo s'entretuer innocemment pendant makambo ezangitina. Yango wana solution ezali koyeba l'œuvre de Dieu, parce que deux commandements, Jésus-Christ a réuni les commandements nyonso. Dans l'Ancien Testament, il y a deux commandements. Tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée et de toute ta force. Le second, c'est d'aimer ton prochain comme toi-même. Il faut linga moninga na ninga omilinga yo moko. Soko tali sikoy. Ba bazo bo manawana. Est-ce que bazo linga entre bango? Non, bolinga zate. Ce qui est un ezali fruit, il y a côté azabu. Nzambe zabolingo, côté le vrai Dieu zabolingo, côté azabu les a haine. Donc l'adversaire est derrière toutes ces choses. Mais Seigneur ne va pas reconnaître que et to cause dans la confiance entre bisoté. Ennemi na biso azali ennemi pe ya nzambe ya solo. Alors lelo na mboka toza situation za na mboka eteni moko ya nzoto ya RDC ezali izo souffrir na est ya Congo ya RDC izo souffrir et sengeli to focaliser maele na biso kuna to trouver solution to croire nzambe. Qu'est-ce que nous devons faire pour te mettre fin na passion bande ko na biso bazoka kuna bazomona? Mais oui, parce que umeli makasi umeli vraiment mingi major ngbanda ngona tango tozotuna mituna pona koyeba toujours koluka
ba solution surtout na makambo ngo ezoleka tango tu koyebisa biso tout à l'heure awa na likambo ya coup d'état raté parce que biso tozaka bongo na Diamant Noir TV yango tolito tuna soki lelo na kati ya mboka neti makambo ezotambola malamu te dans un pays biso tozotuna par rapport ya likambo ya coup d'état est-ce que l'armée aussi a un droit ya ko récupérer légalement les pouvoirs ndenge et salemaka na tango ya général Mayele na Mobutu malgré que esukaka nango mabi est-ce qu'elle est oui armée a droit en tout cas merci mingi maman Gisèle pour na mutuna moyo armée je crois na tango ya maréchal oui azaki wana azaki na armée hein atalaki situation mboka ezaki mobulu ko ba conflit ezalaki mboka ezalaki ko kabwana ayende amoni situation mboka azalaki na bolinga mboka abi bon na kotika ezala boete pays ezala divisé boete tribalisme est dominé na mboka te alors il faut na récupérer pouvoir azali na armée mais tango ya récupérer si ça qui biloko wana bitumbe silaki ba baza na armée baza na makoki soki baza na bolingo ya mboka soki baza na bolingo ya mboka ils peuvent aussi s'organiser nana kopekisa bango tango Mobutu azwaki yango nana apekisaki na bapays oyo bazosala ba coup d'état bazosala pour intérêt ya mboka na bango alors bao baza na Sokoto oyo baza mpenza bapatrie balingi mboka na bango baza na bolingo ya mboka na bango soki balingi babikisa bayebi bango nde bazokufa mingi bato na bango bazoforme bazokufa ebele bana mboka mais bapaya baennemi bazali protégé soki otali bien bato mingi oyo bauta na armée rwandaise to ugandaise burundais batonda na armée na biso batonda nde na est batonda nde na est bango balingaka okende kote mosusu te alors soki bao baza na armée soki bazali na position moni nyonso nalobaki déjà na Diamant Noir TV que mpona kolibere RDC esengeli te bakongolais banso defo basala bona non kaka na kondima ya mutu moko un seul individu Congo kozala libéré moto alingi ka libéré akolibéré et napesaki ndakisa exemple ya Jéhu a libéré toute une nation exemple à Moïse exemple à David par exemple ezali libéré napesaki ndakisa bato mibale na croyance na bango bakoki kolibere RDC exemple ya Jonathan na mosali na ye Gédéon avant ndi azoloba bimi tozokaka nzambe asala boye mais nzambe atindi ange pa na ye ka yo kolibere bana ya Israël asalaka yango donc bao baza na armée oyo baza na position bana mboka bazali na position oyo ke bamoni ke mboka ezokende nyamu bazana soki bazana bolingo ya mboka et bapesi confiance bazana détermination ya kosala bakosala yango basali yango mpe mboka omoni mama na moment tozali na moment tozotraverse moto nyonso akoya po ake alibere mwana bana RDC bato banso bakoza nsima na ye mais oui moment propice moto oyo akobima lelo abi aye pa libérer RDC abima na coin nini nzela ezali polele bana baza na posa ya mboka ezala libéré mais soki sursaut d'orgueil ezali baza na armée baza na mato ya koyoka bayoki donc bila mosusu ezalaka boye babenga yango croiser des chemins mama Gisèle moto mosusu akoza aza mpenza na position akoko libérer mboka position que akoyi kobikisa mboka position que ako sauver mais pona bobangi occasion que leki la peur lit kobanga eboma et bebisa via bato koleka ba guerre nyonso surtout ya mokili rassembler ensemble la peur tango za la bobangi omoni so tangi liloba nzambe nzambe asolo partout nzambe asolo azoloba aloba toujours kobanga te toujours ne crains point avec le vrai Dieu
quand il faut ça. Zaboulune, il y a ces mecs à Bangsa. Le vrai Dieu. Ce qui, pour une cause juste, au niveau de ça, pendant Batozo Koufa, bah innocent, maquillé les sopana. Yo le bique, au libéré Mboka. Mais le vrai Dieu, yo ça rien, c'est un vrai Dieu. Mais comment? Bah, tout le monde n'a pas la Bible. Nous avons besoin d'un prophète. Qui est un type, voilà. Qui est à comment on la place, mais Saül. Saül n'a pas qui voit. Saül a beau que Kanzambi. Nzamba a tindi Samuel Kennedy, qui n'est pas Esaïe. Moi, on a un vrai roi. Comment? Mais le même Samuel m'a présenté qui Saül en tant que roi d'Israël. Premier roi, parce que tant qu'on va boire Nzambi, va rejeter Nzambi, parce que c'est un roi physique. Bon, Nzamba a pris Saül, là. Tant qu'on Saül a BBC, Nzamba a rejeté pays. A ABC Samuel, le même Samuel, qui n'a pas pris un roi musulman, on a besoin de David. Donc, on a montré un maillot, réponse de Dalicien. Oui. Anamboka, oh, bazana armée. Soit qui, il y a un Nzamba qui a monté un bango, bango sauvé Mboka. Bah, il dit, ma majole, bah, sur la base, on va innocent. Soit bah, il va libérer Bango. Va libérer Mboka, le peuple congolais. Pas quoi ça, Bango. Mais ceux qui va salir Bango. Mais tous les Congolais vont aussi mon Bango. Ça va se faire, on est dans un bango, on va salir coup d'État. Oh, maman disait, célébration au monde en antenne à Mokili. Bah, Congolais de partout à travers le monde. Bah, côté le monde. Congo, on a te saigné dans mon à fort. Fort, paix à l'Imboka. Ils attaquent fort en sens à ma baie. Motoyo aye alingi mboka ebongwana ba ennemi bazonga na esika na bango kuna o aye azako linga ko sentir bato na te to senye na moto wana motoyo o tuti likofi ye azongisi tukumitano ezateke moto bazoko beta beto ba kofi na kati ya ringo vandi ozokbe ya non to senye na moto wana te. Mais oui, pour le tozomona Félix Tshisekedi azo-dénoncer kaka ba Rwandais mutu bazosala biso boye mais tozocomprendre pourquoi azokokamba moko te kokende kobunda ndenge bayebisa ye biso na bandeko mosusu babi faut kobunda na Rwanda mpo likambo esila mais azo-dénoncer kaka pourquoi azokaka kodénoncer mais azokokosala eloko te. Nga na sila ba déjà na show na yo mokolo koyeba ke Félix azodirige Congo eza boye mokolo oyo okoyoka que ba troupe rwandaise nyonso ba ennemi nyonso baza na armée na biso asangisi bango azongisi bango na mboka na bango mokolo wana oyebi ke non azo récupérer pouvoir mokolo okoyoka ke a couper relation diplomatique na Rwanda mokolo oyebi ke ebandi ambassadeur azongi na Rwanda azongi na mboka na bango ba Rwandais batoni na armée ba ennemi nyonso batoni na armée na biso bazongi na mboka na bango tant que bazongi te mboka na biso eza dirigé na ite non a dénoncer le koni ayebi makambo ezole kana même tant azali na opposition azoloba biloko wana ba vidéo ezali oui azali ko dénoncer le wana ezate ka ayebi te ayebi ako dénoncer ngo lelo te a dénoncer ka yango tant azaka na opposition a commis le pouvoir mais si on commet le pouvoir vos actions Josamo Libanda avant même comment osana ba action ils allaient sur le papier et là quoi liboso na bana yango ya mibale ya misato ya mine ezate ko komi kuna nde obibo to bana na nini te ezaka nona te ngai tant ba bisi na oza commandant de bataillon d'instruction ezate na zana bana fonction onde na bana ko elo ina ko sala non avant na banda ko exercer fonction wana ba priorité ngeza ki etanamaki déjà oui ba oko adapter ba bilo musu soki ba obstacle ezali to niveau à l'écolo oui mais il faut que ça plan clair mais toujours moi là comment voter alors ko dénoncer et ils en ont ça ko dénoncer les actions parlent mieux. Les actions parlent mieux que Ragoloba. Moi, je sais que c'est le bagabo. Alors, je suis descendu, c'est pour, non pas pour faire ma propre volonté, mais la volonté de mon père. Sa nourriture est de faire, ce n'est pas de parler. Tout le monde parle.
Mais faire, c'est ce qui est nécessaire. Kosala. Kosala. Bon, ceux qui ont dénoncé. Mais il faut de action. National pas déjà en bala. Il faut action. Oh, azo kokonza. Oh, azo dénoncé. Mais azana formation, c'est un officier bien formé. Alors, il faut un langage de force. Il faut un dialogue. Il faut une négociation. Il faut la force. Ce qui force les athées, il y a toujours un avantage, quoi, maman Gisèle. Merci na yo Major Ngbanda tozo kapena ya motu ya nguto bina bande konyo so bazana kati ya Diamanoir TV. S'il vous plaît, c'est to senga ba j'aime eza pour ko protéger émission makambo o Major aza koloba ezali makambo ya makasi zo senga j'aime pour ko protéger vraiment émission s'il vous plaît. Avant to continuer na Major Ngbanda tozo ba butsaka j'aime na yo na kati émission pour na kolakisa makambo aza koloba ezali makambo ya motu ya ezali makambo esengeli na biso tozo luka koyeba lelo pour RDC et avancer. Ezosengaki bamayele na bango surtout bango ba militaire leo toza nango besoin na kati ya mboka na biso yango tosenga bino ba j'aime ebele na kati ya émission. Major Ngwanda tozongeli yo parce que lelo toza elongo na yo kotuna yo boye si les Congolais veulent aller chez le Dieu le créateur nzela nini lelo oyo ya malamu esengeli balanda pe nzela yango ezali boni oyo ba Congolais bakoki kolanda. Merci, maman Gisèle, pour mon mboka na biso solution ya kitoko ya koleka ba solution nyonso estengeli tusonga epai ya nzambe ya solo nzambe akila likolo na sia biloko biso totika ya régner sur biso puis a régner sur mboka na biso. Tango tokosa ndenge wana ekozala malamu. Alors bana mboka bazokolinga na mutuna moyo bazolinga kokone pa nzambe. Bon, je crois il y a une expression za na mokili balobaka bi banzila nyonso ekene na Rome. Ah, et tout chemin mène à Rome. Tout chemin mène à Rome, oui. Mais bazoloba. Mais na koyebisa na yo pe na balandi ya Diamanoir TV bana RDC que pona kokende pa nzambe oya kela likolo na sia biloko biso. Nzambe oya solo, nzambe ya bomwe. Nzila ezali bubele se moko. Tozolanda. Ezami balete eza moko. Bao baza na Biblia na bango bako zwango bakotanga na Jean chapitre 14 versets 5 et 6. Ezalaki motuna Thomas atunaka na mokonzi na ye Jésus Christ. Thomas alobi na ye mokonzi. Toyebi te siko zokende. Ndenge nini tokoyeba nzela yango? Thomas alingaki ayeba nzela wana. Alobi na mokonzi Yesu. Ndenge nini tokoyeba nzela wana? Balingi bayeba. Sikoyo oka eyano Jésus Christ akopesa na Thomas. Na kosenga na balandi ya Diamanoir balanda eyano ya Jésus Christ malamu. Parce que eyano na ye eza mutuya. Je viens le Bible dans verset 6. Nazali nzela. Nazali bosolo pe nazali bomoi. Moto alinga qui n'est pas tata faut aller pananga. Je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Jésus-Christ a dit wana. Nzila musu sezate. Jésus-Christ a dit tete. Ngai nazali moko ya banzela. Non. Jésus-Christ n'est pas un de chemin. Il est le chemin. L'unique chemin. L'unique voie. L'unique route qui mène au Père. Jésus-Christ n'a et pas à tata. Ok. Question de la langue. Ce que Jésus-Christ a dit que pour mon n'est pas tata, il n'est pas naïf. Il est moka comme tata. Il est moka comme zambe.
motoyo azali kotanga Biblia oyo azokomona ekomami noir sur blanc Jésus-Christ azoloba soki moto alobi sikoyo ke Jésus-Christ azali nzambe elingi oloba ke moto wana azoloba eloko Jésus-Christ alobi awa azoloba ke Jésus-Christ azobuka lokuta entre Jésus-Christ azoloba ke soki moto alingaki pas tata ifo aleke pa na ye na oyo azoloba ke Jésus-Christ azali tata azali nzambe nani azoloba lokuta ezali Jésus-Christ to ezali moto azoloba ke Jésus-Christ azali nzambe parce que alobi nul ne vient au Père que par moi. Jésus-Christ azali unique chemin, unique voie, unique route qui amène les gens au Père. Et c'est un bateau, balandi ya diamant noir, bana RDC baete nzambe nde atinda Jésus-Christ aussi. Jésus-Christ ayaga na ndenge na lolenge na été. Nzambe nda tinda ye. Nzambe nda tinda ange pa ya Maria loba na ye okobota mwana. Jésus-Christ abota maki akoli. Apesi na kombo na ye. Nzambe akokobota mate. Jésus-Christ azaki formé na Nzambe. Azalaki fait. Nzambe da pesi pema. Jésus-Christ a été créé par Dieu le Créateur. Nzambe a tieli munae na Jésus-Christ. Donc Jésus-Christ nde apesi biso accès na tata. Yende apesi biso accès, apesi biso nzela poto koma epa ya tata. Et comme dans Éphésiens chapitre 2 verset 18. Car par lui, par Jésus-Christ, nous avons les uns et les autres accès auprès du Père dans un même esprit. Sans Makambo, Jésus-Christ a accompli, sans ses œuvres, biso toko za accès na tata te. Yende mota pesi biso accès et pas à tata. Dans 1 Timothée chapitre 2 verset 5. Jésus savait que Jésus-Christ est le médiateur entre Nzambe et biso bateau. Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes. Jésus-Christ, homme. Ngana komi Biblia te. Et comment on que Jésus-Christ est Dieu? Non. 1 Timothée 2,5 elobi, car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes. Qui est ce médiateur-là? Jésus-Christ, homme. Jésus-Christ, azaki motu. Azaki na ba émotion lokola yo lokola nga. Mais bakanga qui est? Avant bakanga yi, azalaki émotionné. Akendeki ko bondela Nzambe pas changer. Abondela ki nani? Ami bondela ki ye mon côté. Abondeli Nzambe a changé Nzambe bino. Car on a lobi. Même tant azo bondela bi, non seulement volonté na yangani oyayo. Non, l'Iloba Nzambe est clair. Il y a un seul médiateur entre Dieu et les hommes. Pendant l'obiko est na komboka kamoko ya Jésus-Christ. Le salut. Il y a de salut qu'en un seul et unique nom, Jésus-Christ. Dans la Bible, dans Actes chapitre 4, verset 9, et le béni. Puisque nous sommes interrogés, on a expliqué un peu dans Acte 3, Pierre n'a jamais besoin qu'il attend. Mon moto a dit que Bella a tambulate, a Talibango, a Sengere, a Sengabango, Batalié. Binaye bon on a mbongo argent tout ça ngote mais tout ça on peut ça ba guérir tant ba guérir le que peut ça bato et susciter ba réaction ndenge na ndenge. Alors yango Pierre Azoloba acte 4 verset 9, puisque nous sommes interrogés aujourd'hui sur un bienfait accordé à un homme malade afin que nous disions comment il a été guéri. Sikoyo na verset 10 au ndenge apôtre Pierre Koloba boye ba bino banso non seulement bino bato bozali awa nde boyoka mais peuple à Israël mo bimba pe bayoka ezali na kombo ya Yesu Christ ya Nazareth o bino bobakaka o nzete ke o penzambe asekwisi na bawa ezali na ye nde moto ya telemeli liboso na bino na bokolongo no anzoto
Sachez-le tous et que tout le peuple d'Israël le sache. C'est par le nom de Jésus-Christ de Nazareth que vous avez crucifié. Mais il est salami babi Nzambe a sécurisé na bawa que Dieu a ressuscité. Nana kufaka. Ezaka Nzambe te. Ezaki mwana Nzambe comme nan Jésus-Christ. Akunda maki. Asali butumisa to mikomisa to na sia mabele. Mais nani a sécurisé na bawa. Ezali Nzambe mokili. Nda sécurisé Jésus-Christ na bawa. Yango Pierre azolo bawa. Donc, salut, lobiko. Ezabobele na kombo na kaka moko. Jésus-Christ, moto alinga ke ne pas Nzambe. Oya solo. Nzile zaka moko. Jésus-Christ. Dans Acte 4, verset 12, lobini. Il n'y a de salut en aucun autre. Car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Na seawa na moya abwe na mokiliawa ose. Oui. Comme so imotolinga abika. Azolo biko pour que ne pas Nzambe ya solo. Kaka kombo se moko. Jésus-Christ. Jésus-Christ. L'homme suscité. Il n'y a aucun autre nom que Jésus-Christ par lequel nous puissions être sauvés. Au quoi qu'on attend que au bika la passer au l'église. Parce que on appartient à telle église. To que l'église n'attend à Noël, n'attend à Pasika. Non. Pour mon toi bika, et c'est mon toi ça blog mi bali. À cause de mon toi ça mon ça les gars ça m'a bé. Mais ce que les gars bika il faut ça deux choses. Et sengeli atatola na monoko moye mokonzi Yesu. Et puis sengela ndima na motema moye que motema na zolo ba eza motema ezo pomper makilate. Nzamba m'intéressé na motema na te. Motema na zolo ba eza motema ezali siège à vie personnelle d'un individu. Et si ko bumaka makabo mususu olingite moto mususu ayeba. Soki nzamba azotala na motema wana azotala lilobane soki ezana kati. Donc, ce qu'on dit, mais la motema moya que Nzambe a sécurisé Jésus-Christ na bawa de Ozolobiko. Pour motabika, il faut andima que Jésus-Christ a koufaki et que Nzambe a sécurisé na bawa. Et ça que Nzambe a koufi et puis Nzambe est mort a mis sécurisé na bawa. Mais ça c'est une confusion. C'est une confusion. Moi na Nzambe nda koufa, Nzambe jamais à la ka que ya koya na mokili. Non. Nzambe alaka que alinga tellement mokili que atindi mwana wa ye Jésus Christ pour être motion sa kondimaye abika. Voilà. Donc de tous les grands chefs religieux, de tous les prophètes, il n'y a qu'un seul. Oya na bomwelelo. Onyo so kufa wana kubana Adamu na Eva na loba. Kubana Adamu na Eva batu banso basale ya Nzambe ya solo. Obakufa batikali bazolala. Balamukate. Non, bakolamuka peut-être tant que Christ a zongité. Bakolamuka bobelendele tango mwana ya Nzambe. D'abord yebe mwana Nzambe ayebi mokoni Nzambe akotinda ete. Ayebi amuti. Ka ye monzambe. Ye moko mokiri ya likolo na se eza secret na ye moko. Moko muso ko décider a décider ba Jésus Christ kele kuna zonga kuna. Ayi to ebite. Ye moko pa ebite. Alors nzila yango wana Jésus Christ. Ce qui moto alinga qui n'est pas tata Nzambe wa kela likolo na se. Ce qui moto alingi azana expérience a expérimenté Nzambe wa akela likolo na se. Mais il faut aller dans le nzila à Jésus-Christ. Et Jésus-Christ est l'unique voie, l'unique route, l'unique chemin qui mène au Père. Et tout le monde Thomas a tourné à Jésus-Christ. L'acception c'est là. Jésus-Christ pas ici le pas et pas Thomas que Azali Nzela Azali Bosolo pesana azabomoy. Ezali Nzambe tata na nda pesa kaye malobamana lobango avec audace. Donc l'unique voie, l'unique route, l'unique chemin qui mène au Père est Jésus-Christ. Alors, mais lorsque mon nene a motuya nzila ngo ezali nini parce que il faut moto ayeba nzila ngo OK ça Jésus-Christ et là on essaie ça concrètement pour
et memaye et pas tata. Ezali na Romain, chapitre 10. Moto ya linga qui n'est pas tata. Nzila wana se moko Jésus-Christ azoloba. Dans Jean 14, 6. Cette unique chemin, cette unique voie, cette unique route, il y a dans Romains chapitre 10, verset 9. Et le Bible. Soki au tatoli na monoko moyo mokonzi Yesu. Na sina loba déjà que owana eza simple. Condition à liboso wana soki au tatoli. Okoko yebisa ndeke entraîner ndeke perroquet akolobana yango très bien. Azolobana Jésus est mon Seigneur. Jésus est mon Seigneur. Est-ce qu'il y a ndeke à comprendre? À comprendre le monteur. Mais deuxième partie qui est très importante. Et le Bible. Soki ondimi na kati ya motema mwayo que Nzambe a sécurisé Jésus-Christ na bawa. Et le but est que soki ondimi na kati ya motema na yo que Nzambe a mis sécurisé moko na bawa. Omoni bato bazo changer le Nzambe ya mama Gisèle. Et bandi le terre. Et bandi na Genèse. Tango Eva zaki tenté na nyoka na Zabulu. Et bandi kuna Bible les autres pour moto abika l'unique voie wana motaku kene na église tous les jours ate akapé mais tant que moto wana ate aka biblia moto wana kene na église asimba ka biblia maboko tant que andimite que Nzambe a ce que ça Jésus-Christ na bawa moto wana akozalo lobi côté au kene pas Nzambe ti au koma kuna te soki moto wana kanisa ke Nzambe aya kufa Nzambe c'est quoi? Moto na ko bikate parce que Nzambe alaka jamais kakoya po akufa pona bato alaka kakotina mwana waye et que bato isuba nima mwana waye po bazolobiko siko bato bazotika kokundima mwana bazoke non mwana akomi tata bana bazana confusion ezali Nzambe to eza bao bazona ke mwana Nzambe akomi Nzambe bazana confusion te Jésus-Christ est moko azana confusion te bana âge à 12 ans ayebaki que yaza tata na Nzambe ayebaki ne yango et na verset 10 il y a Romain et l'obit que car c'est en croyant du cœur qu'on parvient à la justice et c'est en confessant de la bouche qu'on parvient au salut. Donc il faut croire dans ton cœur et là on est sur croire dans kata motema na que Nzambe a sécurisé Jésus-Christ na bawa nde ozwi lobiko nde ozwi nzela nde ozala nzela wana ezomema yo epai ya tata et puis eloko moko te na mokili oyo ekoempêche yo ya kokende ezali eloko esengeli bato batia na mayele parce que soki moto abotami mbotama ya sika moto wana nde aza na likabo elimo centre moto wana aza na nzela po akende pa tata et puis tout l'enfer et qu'on empêche te pas ken maloba pas non maman Gisèle vraiment bobike major na monde bande ko azokomaka félicitations major ozo panza kitoko ba parata mbango ba mso bazo senga maele général maele se bazongi lelo pona mboka na biso penza bato ya bongo bazala ebele lokola bino ba major ngbanda nde mboka wana lelo etelemi heureusement ki bino bozana bozo pesa biso ya motuya to retourna yo boye tozo mona ndenge lelo bazo massacrer vraiment RDC ba congolais bazo massacrer ba congolais biso to tuna toujours selon ezali la parole de Dieu sort nini ekoki kozala ekoki kokomela batu wana oyo bazo boma lelo biso selon maloba Nzambe. Merci mingi maman Gisèle na mutuna moyo ezali très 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 important non seulement pour na biso bana ya RDC oui. Mais pepo na baoyo bazo sala mbeba na mboka na biso. Nzambe azali clair. Nzambe alobi na liloba na ye que nyonso moto azolona yango na komasone. Moni moto akoyi kokosa moto akola kana lobi ya bibo. Moni mama Gisèle lobi na yo yaka okuta ngai bon na opeso mbongo na zo devoir yo azana nyongo na yo andoya okuzwa okoma kuna de aibso na 8 heures okoma kuna oh motonga lesa bio déjà 6 heures saki
Ça c'est l'homme. Moto akosaka comme ndenga zopema. Nzambe akosaka te. C'est une impossibilité pour Dieu pour mentir. Dans Galates chapitre 6, verset 7, le Bible. Ne vous y trompez pas. On ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura sémé, il le moissonnera aussi. Et l'okoyon son moto aloni. Yangonde akubuka. Ba loi naturelle ezali na mokili. O nzambe atia. O sambela te e kosala manango. Lelo so moto abwaki nzete to libanga likolo. Abwaki libanga likolo, abandi ko sambela. Libanga tikala kuna. Ezali loi. Libanga lina et kozonga na se. Ezali loi. Donc, ce qu'un homme sème, c'est ce qui va moissonner. Absolument. On zamba lobi angwana. Ce qui ozolo na bolingo. Ya oko moissonner bolingo. Ce qui ozolo na koina. Ya monde oko moissonner. Ce qui ozolo na koboma. Ya monde oko moissonner. Ngamo ta communauté Biblia. Nzamba lobi angwana. Parce que dans Ésaïe chapitre 55 verset 8 à 10 à 11 bokotanga ndako liloba nzambe lobi que soki nzambe alobi liloba na so lebimi et qu'accomplir eloko alobi soki nzambe alobi likambo et que ça exactement ndenge nzambe alobi na sina loba déjà que mon kolomo moni tozaki tango toyeba na mike tozaki na ko utiliser table à multiplication zaki siba ya cahier. Na mona mon kolomo ko te moto avandi abi il faut na réviser table à multiplication. Ako réviser moto. Lilo banza bezani mona. Amandement zaki. Nzamba lobi oyo loni. Ya ngoni okubuka yango. Par exemple ezali ebele na kati ya Biblia. Par exemple ezali ebele. Dans Matthieu chapitre 26 verset 51-52. Moko yaba yekoli ya Jésus-Christ. Ezalaki apôtre Pierre. Avec abimisi loboko na alzu loboko atombo loboko na abimisi mbeli épée. Akati mosali ya souverain sacrificateur litoi. Jésus-Christ a bien éboué. Alors Jésus lui dit, remets ton épée à sa place. Car tous ceux qui prendront l'épée périront par l'épée. Nyonso ba kamata mbeli ba usuka beaucoup vanden kana épée. Motabimisi mbeli akati litoi. Azalaki moye ko la Jésus-Christ hein. Alors ce qui les lo yo zali ko kanisa ke non bon pendant ko défendre mboko na yo yo ko utiliser boité bon je crois qu'il faut tanga lilo banzambe. Awa proche korabata à Jésus-Christ hein? Apôtre Pierre nda kati lito ya je crois Marcus comme on a kati lito mais heureusement que Jésus-Christ a zone ça qui lito wana na place sinon tembe Pierre alinga afuta yango baka ngepona yango. Donc Jésus lui dit remets ton épée à sa place car tous ceux qui prendront l'épée périront par l'épée. Galates 6-7 le dit que ne vous y trompez pas. On ne se moque pas de Dieu. C'est qu'un homme aura sémé. Il est absolument. Biso to ebina biso ba nyonso ba zosala. Ba ko vivre yango. Nenge nyonso ba zosala na peuple congolais ba zosala na mboka na biso. Et ça ma exact parfois et que ça na centuple nango pona bango. Ba ko vivre yango au centuple. Alors, biso et pourquoi on a répondu à la question avant? Parce que les amis très important. Oui. Bien sûr, toujours que ça l'a effort, toujours croire, pour tous avoir action, toujours n'est pas vrai nzambe, mboka na biso sukama, pour être peuple congolais a joui na ba ressources. Oh nzambe atia na mboka wana. Ezali démarche ya biso bateau physique. Mais la loi naturelle dans autant nzambe ezali
to kozila teke parce que nzamba alaki boy to vanda to croiser maboko non sort na bango na monda que sur base de question tuni sort bango ezali bango bazo kanisa que o bazo sala et kotika la ndengwana non ils vont payer pour ça. Ben oui, il faut pas foutre maquiller les autres en mingi, il faut vraiment pas foutre. Proverbe chapitre 17 verset 13 de la Bible. De celui qui rend le mal pour le bien, le mal ne quittera point la maison. Biso, tu sais les mabé na batoute? Oui, oui. Non. Tu sais tout le monde batoute, batonde baye, tu sais bien que tu vas bundi na boka na bango. Entre bazan à deux tribus, deux trois tribus, babundi, babomani entre bango, babakimi baye. Tu peux se mabé. Babaluki, bazui banduki, po baboma batona biso. Baboma biso. Nzamba kele likolo na se, azomona to azomona te. Azomona. Tango Caïn azoboma Abel. Mutumo bazali kuna te? Ezaki ba mi bale. Mais Nzamba amona ki atuna ki ye. Atuna ki Caïn. Bato yo bazali bana Nzamba se bazana orgueil et bani le rote. Tango Nzamba atuna Caïn a répondre pe na monoko mabe pa Nzamba. Est-ce qu'il y a gardien ya Abel? Bateau, bazo nyoko bateau na Congo, bango toujours orgueilleux. Monoko mabe, baza ko minimiser liwa ya bana mboka. Mais heureusement que sort na bango pe ezali ekoya. Bako moissonner oyo bazolona. Proverbe 22 verset 8 le dit que celui qui sème l'iniquité moissonne l'iniquité. Omoni? O azo semer l'iniquité. Oui, oui. C'est un péché. Comment Mamoutou? Bako mentionner ango absolument. Ba matabakita yangonde ko salama. Parce que Nzamba c'est à lobby, il n'y a plus de débat. La question est réglée. Tout le monde a qui s'amoka wa boy. Akata lo banzambe Balandia Diamano Bako Komango juge chapitre 1 verset 3 à 7. Awa Judas le bin en déconne Siméon abinae OK nenanga ina mboka oh ba pesinga yango bundisa bakanane ngape na kokene nayo poete na bunda pona yope Siméon ayoki ndekonae bakena Judas akei Nzamba kele ikona se a livré na maboko Judas na ndekona Siméon ba ennemi na bango bakanane na ba phérisien ba beti ba bomi bango. Verset 5 le Bible. Ba kutaki Adoni Bezek. Azaki roi, azana agali na Bezek wana. Ba attaquer ba beti bango bakanane na ba phérisien. Mais verset 6 le Bible Adoni Bezek akamati Akimi. Azali roi. Akimi balandiye bakangiye. Basali eloko nini? Tango bakangiye, tango Judas na Siméon bakangiye, bakatiye pousse musapi munene ya maboko pe ya makolo. Bakatiye. Donc, il coupait les pouces de main et de pied. Verset 7 le Bible. Adoni Bezek alobi boyi. Bato balandi ya diamant noir na bana Kongo balanda. Comme na verset 7, il y a Juge chapitre 1. À Bible. Ba roi. Tukusambo. 70 rois. Oyo misapina bango ya maboko ya minene pe ya makolo e katami abi bazosa nini bango bazalaki ko ramasser na se ya mesa na ye alobi boy Nzambe azongi selinga onga na sali ba meme na Jérusalem ndakufi. Donc Adoni Bezek dit 70 rois ayant les pouces de main et des pieds coupés ramassés sous ma table. Dieu me rend ce que je fais. On l'amena à Jérusalem et il mourut. Nzambe alobi boy oyo zolona yangonde ko mentionné exactement ndenge ya sali
bateau est bateau sala oh bateau soi-disant ba force buena songolo pakala bazo kende kuna non nzambe akosaka te nzambe oyo alobi ekosalama omoni exemple asuku na kopesa yo ezali roi Akab akene kobala mwasi moko Jezabel autaki so batangi 1 roi chapitre 16 verset 31 bakomona ngo balandi ya Diamant Noir. Oui. Yazaki mwana Israël te. Mais roi Akab abali. Roi Akab azaki Nabot azaki voisin na ye. Alina elanga na ye. Roi tuni abi me pesa nga ngo bien tekela nga ngo. Nabot alobi na abi me wana ezali héritage ya famille. Nako pesa yango te, nako tekela yango te. Roi Akab ayoki mawa akina ndako azoli ngokolia te. Jezabel aye atuni ye. Alobi na ye boni uzama wabwe nini abi na tuni na bisi Nabot apesa ngai elanga tuna somba ya boy abi mais comment you know the right comment yo zo mukonzi na oka Jezabel alobi na kopesa yo elanga wana ya nani ya Nabot. Jezabel a commis mukanda utiliser caché à roi atindera bato ebisi bango na bibo basien bokosa que Nabot a fini nzambe pas fini roi botia ko babete mabanga cha kufa atupe basali nana zoro a orchestre ko Jezabel et salami pe babomi babeti Nabot akufi bak informer Jezabel ake ayebisi mubani na Akab ayebisi abi Nabot akufi terema kenozo elanga oyo zo kolinga ozo réaction est roi oka oui roi très bien roi telemi pas kende le gars tellement kende lo bani et yo bazaki d'accord na Jezabel o asali a telemi akene tant que ya telemi pas kende nzambe pe atini message pas homme de Dieu kene ko lo banayi kaka ke azali moyibi pe azali assassin terme nzambe utilisé wana azali moyibi azali assassin na esika wana Nabot ke makilane sopani na ko sa mandingo wana apesi pe message pour na Jezabel parce que Jezabel wana zo boma ba prophète nzambe mingi oui pe babi yepe bambo ba kolia yi we belo de salami nzambe ba poni kaka batile homme de Dieu Elisatini prophète moko abi kende j'ai eu à ça na entourage ya roi ake abi kende o André roi comme kuna kucha di yok yaka nananga abu amemie kuna abi bon nazo André okomi roi de Israël mais so yo kende tala sirisa famille ya Akab mubimba même ba nyama batikrate boma bango nyonso j'ai eu accueilli azo sala ko sala tant azo kere pas que la roi la kota na ndako ya roi parce que ezaki le kaitage ya tali bato ko le Jezabel ati bikela kela na éviter so pour la séduire to éviter azo lo banaye yo komi yo ndo moto komi gangi siko na place ya yo bomi mokozi na yo j'ai eu atali ka bato basora bazako na tuna bi banani yo bazapona nga bubwaka mwasi wana na si babwaki ye akpe na si apanzani j'ai eu à koti na ndako akepo amela masanga tout ça a se rappeler mais moi moto akwe wana zaki azamo na roi pour que notala ye tangu bato babimi libanda basura babimi po batala bambo basira kolia ye kaka ndenge nzamba lobi cela veut dire que bana balandia Diamant Noir TV bana RDC biso tozoko bundo ya biso to récupérer mabere na biso tozonge ba nzambe mokeli to appliquer ba principe na ye to kamba mboka na biso mais soro ya bato oyo bazo sala na biso o soro bango za déjà réglé oui o nzambe alobi yango ndeko salama c'est qu'un homme aura sémé il est moissonnera absolument malobe pas le maman Gisèle. En tout cas, major na Monica, biso totala na ba commentaire, tant toujours sur la même temps toujours ta bande ko bazali ko koma baza ko tuna mituna baza ko
vraiment ba sepeli mingi na explication pesi biso lelo ke bandoki ya RDC bato baza koboma biso na RDC bakozanga te kofuta masumu na bango po lelo mwana kongo azolela ka nde tosola lelo bandeko bakufi na este ya mboka bamisu bakufi na kote ya Congo central kuna bachinois baza konyokola lelo bakongolais ntango mosusu basalaka na bamagasin na bango. Donc mwana kongo aza humilié partout na bakote nyonso tu. Donc même na musala bazo respecté te donc eloko te na kati ya mboka na biso mama kongo ezotambola bato bazonyokola biso mokolo moko bakofuta surtout na ndenge euti koyebisa biso penza mpona moko na lelo Major Ngbanda bakongolais bazolanda yo baza de partout po bazwana oyo nyonso olobeli bango lelo eza deja motuya mais po batikala nango na mutu na bango bakotikala na nini na pokwa na lelo to na moi ya lelo oyo bakongolais bakotikala nango na matoi na bango malobi epai na. Merci mingi mama Gisèle. Congolais moko na moko, congolaise moko na moko, o alingaka RDC, alingi mabelemana, ayeba ete solution ya kitoko, ya munene, o eleki nyonso, esengeli biso, tozonga epa nzambo ya solo. Tozwa ba action selon liloba na ye, pour tout se libérer, le corps bana Israël va se libérer. To compter sur mon côté, to compter sur le pays mon côté, to compter sur l'organisation mon côté. So ki to zongi pa tata na biso nzambe o apesa biso mabelemana ye ayebi ba o bazana mutema ya kubungisa mboka wana bazali pona kubungisa mboka wana na kanisi biso bana RDC to éviter division na kati na biso tous landais unis comme un seul homme tous unis quand ndenge na pesa ki exemple ya nzoto RDC ezali nzoto ezali okola nzoto ya moto congolais moko na moko congolaise moko na moko azana rôle ya ko jouer moto na moto esika azali a jouer rôle na ye po ete mboka na biso esukama tant que ba ennemi na biso bazana armée na biso bazana ba institution na biso to yebi ete biso to konza mboka te mais pour to konza mboka il faut batu bana bazonga na mboka na bango na yango wana po tozana na elonga tokena na oyo azali na bokasi bonso ayebi nyonso azana makoki maso ezali mokili ya likolo na se totingama na ye totika ye arégner sur biso pe arégner sur mboka na biso maloba pano mama Gisèle. Major, merci na yo Major Ngbanda biso tolandi pena nyonso tuna bokebi na moi na moko na lelo o pesi biso zali mingi ya motuya ba motuna mosusu na moni bandeko bakomika nde tolobaka po tobungisa ya lelo te bakoma ngo kotanga ngo après na moni bandeko mosusu bakomi mpona bamusulman pe eske bango bakokota lola te wana eza pena sujet mosusu ntango mosusu na mbala nsima kozanga te korépondre ndeko wana po yo oyebisi biso ke bato ifo baleka na nzela ya Yesu Masiya po tokutana na nzambe ya solo. Ça, c'est l'unique voie. L'unique voie. Voilà, il n'a pas une autre alternative. Exact. Merci mon Major Ngbanda. Bayoki yango bakongole bayoki na matoi na bango. En tout cas, merci za malamu to yokaka makambo ya mayele o pesi biso surtout pona armée na biso ndenge o lakisi biso lisusu esengeli na bango ko bimisana no batu nyonso tu wana o baza ko monta biso pasi na mboka bongo to meka kotonga mboka. Merci na yo puto baka tango mutani ko zwa yo mo Major bato musu bazo benga pa Diamant Noir ngape na lobaka na yebite Major Ngbanda ye moko soko ni ko zwa ye malobe pa ina yo basala ko boni po mingi bazo benga kaka pa Diamant Noir tu mais ngana za na réponse te to baki bayaka toujours pa na yo moko malobe pa no basala boni. Merci mingi maman Gisèle bakoy ko kende na que dit la parole de Dieu s'abonner tous bazana ba question bakotuna que dit la parole de Dieu pour bao balingaka français bao balingaka lingala bon bakoke na puissance pour la vie de notre nation puissance pour la vie de notre nation ou bien en abrégé donc PPVN donc bakoke ndewana donc les amis balé misatu tezaka mibale disons puissance pour la vie de notre nation na tiango en abrégé PPVN oui abrégé OK. L'abréviation babeti PPVN. PPVN. PPVR.
C'est ça. Ok. Bah oui, très belle émission. Il y a solo Railis. Merci vraiment, Papa Mbanda. Atikeli biso susu Mbanda mususu. Donc, kombo na ekozalaka toujours ekotambolaka kaka na biso elongoti mboka na biso ezali kozala libéré. Merci na yo tokutani na bandeko nyonso tu bazaki na biso elongo. Merci na bino nyonso tu pona pokwa ya lelo to mokona lelo opesa mbote na bandeko nyonso tu oyo balandaka biso na kati ya Diamant Noir TV oyo balandaki pe yo elongo tokutani na mbala ya sima. À très bientôt. Bye. Bye bye. Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV,